La chaîne qui vous édifie. Effectivement. Mwasi oyo aza forte, oyo afukamaka, aépargnaka mobali na biloko ebele. Yango moni, lorsque magicien attaque les hommes de Dieu, babanda epa mwasi na ye. En tout cas. Yango moni yo, ma soeur, mon frère, nesiki otongama, pasteur, bondelaka mpo na ye te, po aza porte moko boye. Soki baluki papa, bazwi, bayepa na ye, so bazwi, bavandisi ye, badéstabilise, le reste s'écroule. Donc soki obali ndoki, yebaka obanda komanipule yo na forme nyonso. Oh là là. Akozwa d'abord le fait d'abord de coucher avec un sorcier, hein, akotikela yo badécharge na biloko moto bengo nini. Bon, nayebi te, bana lelo bayebi bango te. Omoni, ntango kalekaka, tobenga nzeta kake, soki kake ebeti, omona etika biloko mingi, balarve moko wana. Et cette femme là sorcière, lorsque ozovanda na ye ndako moko, aotikela yo balarve, balarve wana azocontrôle esprit na wana, esprit ya ndako mobimba. En tout cas. Donc soki ozwi mwasi ya ndoki tie na ndako, osali erreur grave, et puis okovivre baévénement oyo nano mona te na vie. Mwasi mpe, soki mobali ya sorcier, wow, tu vas, c'est-à-dire tu vas vivre des histoires oyo nano mona te na vie. Yango eza vraiment incompatible mwana Nzambe abala na ndoki. Sorcier, sorcière nde azwi, akomisi ngai mobali na butu. Mais dans la deuxième phénomène, mari de nuit, nga naza magicien, naza occultiste, natangi bi ah, fille oyo akokola kitoko, famille na bango etaka bien. Mwana so totiki lokwa, tokombataka famille wana. So totiki mwana oyo aza na étoile, akoyede famille wana te, faut toefface yango. Olie ngai nakomisa ye mwasi na ngai butu te, j'invoque un esprit, voilà, un démon, nalatisi, nabalisi ye. Là maintenant ezalaka difficile pour s'en sortir. Eza na badémon neti oyo nabengi lobi kati mpona mibali, mpona basi ezalaka Lilith. Ata démon moko boye, Lilith, soki azwi yo femme de nuit na ye, tu vas faire ça. C'est-à-dire akoti mi bakanisaka soki oza na mari to femme de nuit, okobala te. Te, okobala, okobala, mais quel genre mariage? C'est ça. Parce que mariage yango kozala kovive biloko nini. Nazo insiste koyesa bandeko boye: soki obali mobali to mwasi ya butu, babengango, babengango na français badémon incube ou succube, soki ozwi, obali kobota na ye bana, okozalaka malheureux. Motu nyonso abota na butu azalaka malheureux. Pourquoi? Bana oyo ya butu baza mpe na droit na bango. Toka parent, oboti bana boye, okozwa mbongo, bozwi 1 dollar, 1 dollar wana osomba ketch te, fosombela bana ketch, bana bazonga classe, yo otambola na sandale. Soki ozwi mwa mbongo, ofuti minerval yo. C'est ça aussi, bango mpe baza na monde astral wana, bazoréclame, bano récupéré yango ya komona. Mais na comprendre vie ekozala oka bongo yo. Maintenant, ntango osenga basala Nzambe, babondeli mpona okesi, basala nini? Fo bakata lien entre yo na bano baza na place. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Nganga atalisi bino na place nga na bandaki kovanda, tozalaki na banganga mibale, c'est na même avenue. Banganga bazalaki mibale. Nganga moko ezalaki, soki boye epa na ye, eloko ebungaki, azwa mai, azwi mai, atie na moto, mai etoki, etoki mpenza boye. Mai wana etoki wana, bokoya, yo moto oyibaki, oye, okoti loboko na kati. Soki oza innocent, oyibaki te, oyoka mai wana tiède. Mais soki oza voleur, ntango okotisi, oziki. Mosusu azalaki de l'autre côté, azalaki na système ya babenga yango bakori, eloko moko ezaka on dirait carapace escargot, mais ya moke. Azalaki akozwa yango, atie poso ya nyama, bofukami, azwi babiloko ndenge bikilakila nde moko, atie na lisu, azali kosala baserment: est ce que tel moto ayibaki yango? Soki ayibaki, siko eloko wana, kori wana, akoti mpenza na kati ya lisu boye, atomboli paupière, akoti na kati. Soki oza innocent, eloko wana esala nini? Eokwe. Mais soki oza réellement voleur, etikali na lisu. Ntango etikali na lisu, yo moso moko etikali na lisu, oza obligé osala nini? Ya koavouer kozalaki voleur. Nde asali baprière na ye, abimisi. On était des gamins, on voyait ça, toyende koyeba te. Mais tant tokozwa bainitiation, tocomprendre de quoi est-ce qu'il s'agit. Donc déjà na culture wana toza nango, biso baafricain, soki mpo bangala bayebisa oke non, basala likambo, bakenda kobeta zeke. Donc c'est cette culture là. Sikoyo ntango toye kosambela, tolingi tozwa culture wana, toimpose yango Nzambe. C'est ça le premier pas na biso. Et vous allez remarquer que motu, lorsqu'on lui prêche l'évangile, azobeta sete na mama te ya évangile te. Yani ka bayebisa ye ke Satan azobundisa yo, adi prophétie. Donc déjà avec cette culture là ya kosa nini, toembrasser eloko wana facilement. Alors le diable, malin qu'il est, asali nini? Azo attaquer biso kaka na même système wana, na même culture wana. Or nalobaki, un sorcier peut prophétiser. Je dis prophétiser entre guillemets, hein? Parce que omoni, la prophétie et la divination eza biloko mibale différent. La prophétie eutaka epai ya Nzambe. Nzambe nde alobaka au travers bacanal oyo etilisaka. Toza na deux types ya prophète. Toza na prophète ya Corinthiens 12 oyo aza prophète don, puis toza na prophète ya Éphésiens 4 oyo aza prophète ministre. C'est-à-dire, soki déjà moto aye alobi aza prophète, azo maîtriser, ayeba kosala différence entre ces deux éléments te, déjà aza mopanzi. Alors le prophète, prophète don, bakozwa bakozwa beaucoup de mabondeli, beaucoup de mabondeli boye. Nzambe akoutiliser n'importe quel frère, apesi mpe prophétie et s'accomplit. Ça, c'est le prophète don ya Corinthiens 12. Mais le prophète ministre ya Éphésiens 4, lui, c'est le ministère prophétique. Caractéristique na ye liboso eza nini? Il doit maîtriser les saintes écritures, parce que la prophétie par excellence, c'est d'abord la Bible. Mais ce que le diable malin qu'il est, asali nini? Akotisi biso baprophétie wana ya mabe. Lelo bato, likolo ya posa ya lokumu, alingi bana koprophétise. Bato baosala recours na bapouvoir mystique, occulte, voire même na sorcellerie. Napesa bino un exemple, parce que omoni na ndoki, ndoki amonaka. So apesi yo kindoki, efungolaka misu nde tolobaka na lingala. Nautiliser baterme moko terre à terre. Efungolaka misu. Ndoki amonaka l'invisible, ndoki amonaka au-delà. Alors ntango azomona déjà au-delà, d'abord na ndoki ataka motu mpona nini? Akotala yo, amoni koza na étoile. Moto oyo aza na étoile, aza na eloko mo Nzambe apesa ye. À partir ya wana nde bandi kocombattre yo. Siko ntango azomona étoile na yo, so bandi kobetela yo masolo, oloba nini? Soki oza na maîtrise ya baécriture, badi baza prophétie. Alors c'est pas la prophétie, c'est la divination, mpo nganga asalaka yango. Sikoyo lelo oyo, baprophète mingi oyo ozomona lelo awa na Kinshasa, baza soit ayekoli astrologie, soit asali pratique ya sorcellerie, ou alors asali pratique kabbalistique oyo basala recours na baentité, badjinn, badémon, bagénie. Na banda nano boso na sorcellerie. Na sorcellerie, qu'est-ce qu'on fait? Na kindoki, baza na méthode oyo bafungola bato miso. Naopesa méthode moko namoni baprophète basala mingi lelo na Kinshasa. Qu'est-ce qu'on fait? Bazwaka mbwa. Omoni mbwa ndenge ata bongo, mbwa kaka oyo ozala na ndako wana. Mbwa amonaka deux couleurs. Mbwa ayebi rouge, vert, jaune, bleu te. Mbwa amonaka deux couleurs, amonaka le noir et le blanc. Sikoyo mbwa aza na possibilité ya komona fantôme. Yango etaka des fois mbwa azokanga na balabala, na libanda, na kati ya parcelle, azokanga. Oyo otali boye, omoni moto aza te, moto aleki te, mais mbwa azokanga, akokanga dans une direction, c'est-à-dire amoni quelque chose d'invisible eleki wana. Sikoyo bango basala nini? Basalaka recours na vertu oyo eza pa mbwa. Bayenda yango mpo permettre amonaka. Basalaka ndenge nini? Nato dévoile yango parce ezalaka secret na bango. Je le dévoile parce que misala ya Satan, il faut ebima pour que bana Nzambe bacomprendre. Surtout nazoba na yo mon frère, yo ma sœur, yo moto olingaka baprophétie mingi. Bible otangaka te, Bible osombaka te. Oza na biloko ebele ya valeur makasi osomba na ndako, mais Bible oyo eza nango na prix moko mpe ya grave te, olingaka kosomba te. Tu n'as pas le temps de lire la Bible. Yo oza kaka téléphone. Or na kati ya téléphone, il y a la marque 666 na téléphone nyonso. Nakolakisa bino na suka émission. Téléphone nyonso oyo ezala iPhone, oyo ezala même téléphone fixe, eza na marque moko abetama na 666 na tous les téléphones. Nakolakisa bino na batelefone na yo oza nango na ndako. Alors basala nini? Bazwa mbwa, bakokangi basinga, mpo soki okangi basinga te, mbwa aswa yo. Akangi basinga, omonaka mbwa aza na bipoti moko boye awa na miso na ye, esilaka te. Bakangai basinga, bazwi bipoti wana, balongoli, batie, badili yango na mwa mai. Bazwi eloko moko bakongo babengaka nkelo, bakongo bayebi, babengaka nkelo. Basangisi, bamélange. Ezalaka na jour moko donné, parce que nazo dévoile, mais nango napesa batechnique nyonso te, de peur ke bato bakende komeka yango na ndako. Eza na bajour donné oyo basalaka rituel wana. Bakozwa ngo na butu à partir ya 23 heures. Bakozwa prophète, bavandisi ye, bazwi nkelo wana, poti ya mbwa wana, batangiseli yango na miso. Eswaka makasi, mais ntango bakotya yango, ekoswa, bamiyoyo ekobima. Boexcuser nga le terme, miyoyo ekobima ye. Après na ntongo, ntango akolamuka, akobanda komona sikoyo l'invisible. Alendi komona ye wana te mingi bosa wenze. Ah, nazomona, nazomona yo mpo olandi. C'est de la sorcellerie, parce que lokola comme komona invisible, azomona na bandoki, na baréunion bandoki, il devient sorcier. Parce que motu wana, ntango aye na église, yo obengi prophète. Est-ce qu'il est réellement prophète? Non, c'est la sorcellerie. Akoki komona na kindoki, basalaki boye, événement tel esalamaki na butu, yai na moi abete yo, obengi akosa kolela biso. Ozomona une partie ya sorcellerie. Aspect mosusu eza na astrologie. Astrologie eza na plusieurs formes, hein? Astrologie bokosala yango partir ya banom, hein? Nom, poste, nom, prénom, date de naissance, ocalcule, epesaka bachiffre moko boye wana. Eza beaucoup plus banotion ya numérologie. Nalobela yango te parce que eza une émission de chrétien. Bacalcule partir biloko wana, kobimisa nom spirituel na yo, abimisi poids mystique na yo, acalcule, apesi yo prédiction. Tobengi yango prédiction pourquoi? Parce que eza baprédiction moko approximatif, eza exact te. Prophétie ya Nzambe nde ezalaka exact mpo ezalaka na précision, parce que Nzambe aza le maître de tout, le maître de temps et de circonstances. Nzambe akochanger événement parce qu'il est tout puissant. Mais oyo ya astrologie ezalaka baprédiction à peu près. Omoni, ntango obotamaki, il y avait ça, il y avait ça na vie na omona boye na boye na boye na boye na boye. Basala yango na sport. Bamosusu basala système ya couleur ya aura, hein? Aura eza, ntango na parler sur bamonde astral nde toparler sur aura. À partir ya aura, okotala couleur aura, obikino motu aza boye, motu aza boye, motu aza boye, osala boye, osala boye, osala boye. Alors mosusu mpe astrologie ezalaka na forme nini babengaka? Il y a ce qu'on appelle la taromancie na astrologie. La taromancie eza nini? Omoni, biso na Kinshasa tobenga yango bacarte, hein, jeu de cartes, hein, yango jeu de cartes. Na français babenga yango jeu de tarot. Komona yango wana, parce que na kati ya bacarte wana toza yango tobengaka bamindele na bakimpwaka. Nautiliser balangage ya biso bacongolais pour te faire comprendre. Bakimpwaka ebandi na 2, eyosuka na 10, parce que 1 oyo tobengaka as azalaka mokonzi, aliaka. Après bamindele bazali, tomonaka ki j na, je crois, k k. Siko à partir ya babindele wana, bazwaka oyo ba couleur rouge oyo tobengaka caro na tobengaka tomate wana. Bazwaka yango, batandi yango na se. Yo sikoyo banda osala choix ya bacarte. Eza na nombre de fois basalaka. Soki obimisi yango, partir ya bacarte wana, bakoprophétiser sur ta vie. Or ce n'est pas la prophétie, parce que euti pa Nzambe te. Parce omoni vie na yo, tala boye, tala boye na vie na okutana boye, et puis omona mpe kotala à peu près exact. Là, on appelle ça la taromancie. Il y a aussi ce qu'on appelle la chiromancie, kaka na kati ya astrologie wana. La chiromancie eza nini? Eza maboko na biso oyo moi, banzela oyo eza déjà partir ya banzela maboko. Moto oyebisaka te famille mwa liboso aza mobali aoyo, banzela oyo elobaka, epesaka information esi ta vie. Yango kokamwa te so omoni prophète moko ayabi, asimbi yo na loboko, Nzambe azolakisa ngai boye na boye. Non, ça c'est la chiromancie. Donc yo kobanga te. Prophétie ya Nzambe d'abord nano, soki ye okoyeba prophétie ya Nzambe ndenge nini? Na kati ya prophétie ya Nzambe, hein, on donne à l'homme le logos, la parole. Lorsque le logos vient, ça apporte les rema, hein? C'est ça objectif. Prophétie ya Nzambe esala nini? Eyelaka mutu kimia na vie na ye. Faut moto azwa kimia, moto acomprendre. Soki moto azalaki na mabe, Nzambe abisi ye tika mabe, ezonga boye. Mais oyo prophétie soki eye, ezobangisa yo nani? Prophétie soki eye, ezokabola, ezopanza, ecréer désordre, non? Voilà. Bato bazali kotelema na oye, opesi loboko na yakomi koyebisa yo l'avenir. Batalaka wana soki bato basala nini, balongwa. Soki na salle marti, bazala su te, bakota na baeglise te. Vraiment. Bakoma prophète mosusu, komona ye boye l'église, prophétie, appelez ici ensemble, frère. Ce qu'on appelle en français la supercherie. Aza na motu moko azwi numéro na ya communiquer, mais eza kaka dans la supercherie te. Le diable peut faire ça. Wana soki ezalaka ndenge nini? Ezalaka a pratiquer cabale. Na cabale wana, il entre en contact avec un génie. On utilise terme génie pour tout ça, la différence, hein? Ba génie baza banani? Eza ba ange oyo bazalaka na Nzambe. Nzambe ntango azali, ba ange oyo badésobéir, abwaki bango, tobenga bango badémon. Baza bango bacatégorie ebele ebele ebele. So bagénie wana, baesprit wana, so baye, ye ake ainvoke mpo okoinvoke génie. Génie alati yo badémon wana, balataka motu avandi mpe na nzoto, soki ozoutilize ye. So ntango bagénie wana akota na kati ya salle, ye na kati ya salle aye koteya, akoti, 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 abi nazomona déploiement ya baange na kati ya salle. Oh pasteur, tozongana na makomi. Bible na biso boye: là où deux ou trois sont réunis à mon nom, mon nom est, c'est Christ, je suis au milieu d'eux. So déjà Nkolo Yesu Kristo aza na kati na biso, na milieu na biso, c'est tout à fait normal qu'il y ait des anges. D'abord moto atambola na kobanga Nzambe atambola na ange. Tuna occultiste nyonso, tuna moto nyonso aza na clairvoyance, akoyebisa yo: moto nyonso abangaka Nzambe atambola na ange. D'abord Bible mpe confirme boye: l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui craignent Dieu et les arrache du danger. Sikoyo déjà nga nabangaka Nzambe, eza baange bazalaka nanga. Sikoyo yo ozodéploye baange wana ndenge nini? Ce sont pas des anges. Ce sont des anges déchus. Déchus, voilà. Oyo tobengi badémon. Yesu atizi bango bakombo nani? Na kombo ya baange, mpo bozala impressionné par ces mots là, ange. Ntango akodéploye génie na ye wana, atamboli, akoti na kati ya salle parce bovandaki, akomotuna bino: "Bolingi nasakola?" Il pose la question aux gens. Siko ntango yo kondima sakola, eza nini? Eza ces génie là a interrogé double éthérique, c'est-à-dire esprit na yo. Ntango yo ndimi, ofungoli porte espace psychique. Activé. Sikoyo génie wana, démon wana, asali nini? Ainterroger esprit na yo. Esprit na yo akopesa information nyonso sur ta vie. Nani abandi kosala nini? Koprophétise. Donc ça, eza bapratique moko dangereux. Bon, yo prophétise, obisi numéro ya téléphone, tomeka mpe koanalyse. Obisi numéro ya téléphone 081 machin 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 machin, tina suka. Lokumu Nzambe eza obino obengaka prophétie, c'est pas la prophétie. Ntango abimisi yango, aluka nini? Il va se faire grand. Nayesaki bino, nga na mosakoli. Gloire olekele mpe ankolo soki epa na ye. Ça, c'est Or, à l'église, la gloire doit revenir à Jésus. Effectivement. Un homme de Dieu, lorsqu'il, attention, Nzambe utilisé sa prophétie, il s'efface, à s'effacer nde kombo ya Yesu sala nini? Emata. Mais kuna, c'est pas le cas. Ye azwaka gloire, azwa gloire nyonso. Nga na mosakoli, nayebisaki bino nasakola, naye na masakoli. Frère, yo koya na lisakola? Est ce que moto ayaka na lisakola? Bilobi, c'est poussé par le Saint-Esprit. Okozala oyo bandi koteya boye, poussé par Nzambe, abilobela motu wana. Pourquoi? Pour son édification. Mais biso elokoma lisakoli, moto aye na masakoli, auti nango na ndako. Comprenez que c'est la chirurgie. Et puis baélément mibale oyo bokoyeba bafaux prophète oyo basala magie, cabale ou la sorcellerie, eza alcool na kindumba. Parce que baesprit nyonso osala na bango, basala nini? Ces esprits là se nourrissent de ça. Et puis kindumba ngo, omona ndenge nini azwaka bajeune fille na bafemme mariée? Parce qu'une femme mariée, soki ozwi ye, ezondi ozozwa na chance na ye, na ya mobali, na ya famille na ye. Ba jeune fille comme ça, so ozwi, ozwa étoile na ye, avenir na ye ezala sombre. Nde yango ye moto azokonourrir yango te, moto azolia yango eza démon aza kati na ye. Yango moni bandeko mingi komona azalaki bien, mais bandaka kota na biloko wana, baprophétie wana, vie ebeba ye, vie ebeba ye seulement. Et puis bamosusu bazalaka na baeglise, batandama molongo, aza deya na kindoki na ye. Lokola alalaki na butu, aloti ndoto, babi: "Ayo oza bo prophète." Bavandisi ye wana. Parce que bino na ntongo boyaka wana epa na bango, opesi ye mbote, avandisi yo wana, alingi koprophétise. Omona mpe biloko ezalaka à peu près, mais okomona prophétie ezalaka nini? Ezalaka négative. Si or la prophétie ne peut pas seulement être négative, être peu positif. Na lopango na nga, moto nyonso oya kota awa, otika mwana moko aprononce baparole incantatoire. Parce que tobosana te, la malédiction ewumelaka na vie. Omoni, tose trompaka mingi. Les gens croient que soki bamaudire yo epai ya noko, aloki bino, noko akufi, malédiction esili te. Continuaka na Bible. Mpe exemple ezali, on a vu Josué amaudire ville ya Jéricho. Alobi alakelama mabe oyo akoya korebâtir ville ya Jéricho. Soki alingi arebâtir ville ya Jéricho, il va perdre son premier fils et son fils cadet. 400 ans après, dans le livre Roi, on a vu quelqu'un venu bâtir, ça s'est passé. Yeah. Malédiction ezalaka. Yeah. Dans la malédiction, il y a deux éléments. Lorsqu'un sorcier ou un féticheur va faire la malédiction, il y a d'abord le parole qu'on prononce et puis les souhaits. Ah ouais. Au moins, dans le domaine il y a sorcellerie, dans le domaine de la magie, il faut que dans la dans la foi, hein. Siko foi basekaka otya na banzambe, otyaka te wana bandoki bazala nango. Il prononce les paroles, aza sûr qu'avec le pouvoir qu'il a, ça va se réaliser. Siko malédiction bakoprononce na famille yo, ntango yo ye mosali ya Nzambe, Nzambe alakisi soki cette famille là, elle est maudite, moto ngi nalobaki fo longola. Parce qu'on a vu ça avec Jacob. Jacob a maudit mwana mobali Ruben parce que mwana mwasi na ye, malédiction côté. Mais tant Moïse a eu amoni qu'il y avait la malédiction de la famille, mais qu'est-ce que Moïse a fait? Il a ôté la malédiction. Effectivement. Parce qu'il, mais ce que yo serviteur, tu ne ôtes pas la malédiction, ozaka kolier bato maboko. Moto azotya maboko, il faut ozala sûr na ye. Mutu ya mutu, hein? Mutu ya mutu, basimba yango epai n'importe qui te. Ya omoni yo, mon frère, ma soeur, otikaka moto asimba, surtout place oyo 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 moto asimba awa. Ce sont des endroits oyo okopermettre moto asimba o te, likolo ya motu awa. Parce que omoni sorcier, ntango ndoki abimaka na butu, abimaka ndenge moko na occultiste te. Occultiste abimaka awa na motu awa, nde yango ezalaka mwana botami boye, basorcier baye kovisite mwana oyo te, bayibi mwana moto. Et puis vous allez remarquer ceci: ntango bakoyaka, bayibi mwana mutu, kaka mutu apesi fonction te. Mama moko azalaka kuna, asalisaka mama wana na oyo aya bayibi mwana mutu, na oyo abayiki mwana mutu, baya nani, bata clique moko. Ntango mwana okende kuna, basalisi, batia biloko na mutu wana, nde bakopesa mwana première initiation na sorcellerie. Nde bandi. Donc mutu bapesa yango n'importe qui te, mpo ndoki so anga bima na nzoto, nzoto nde babimaka na ndoki, abimaka na nombril, na mutolo, obi abimaka na nisa, abimaka na mutu te. So ndoki abima mutu, akokufa. Donc mutu ezalaka sacré. Mutu bapesa kaka mutu aza ya kopakolama, mutu aza na eloko, c'est-à-dire mutu aza na quelque chose de supérieur par rapport na yo, oyo akoki kopesa quelque chose, parce que mutu eza canal, source, c'est-à-dire eza canal oyo ekotisaka énergie nyonso ya vie ya mutu. Biso ozalaka mutu, omoi kaka mutu na nzela, na balabala kaka boye, maser nazomona yo, nazolakisa ngai, olati singlet ya couleur bleu, yo opesi mpe mutu non. Et puis mutu oyo ozopesa, mutu abondelaka mpo na yo, il faut ozala na respect mingi envers ye. Il faut linga mutu wana, opesa ye vraiment confiance. Mais lelo na Kinshasa, ce n'est pas le cas. N'importe qui akosimba yo, tout ça, bakozwa bamai soki ya banini, babwakeli na mutu. Pas ça. Il y a au moins lelo, on se retrouve avec tous ces gens là na kati ya baeglise. Na prophétisaka, nasalaka boye, nzo andaka na ye ndoki. Ndoki akovanda na butu, abimi na table de nuit, nde babimaka na butu wana, baréunion na bango, tobengaka baréunion, batable de sorcier wana, esalama mingi basamedi. Neti awa, samedi oti koleka, oyo lelo te, na samedi oyo ya lobi te, samedi oti koleka, oyo toleka ezalaki quantième, le 16, hein? Samedi ezalaki le 16, le 16, le 16 avril oyo. Il y a eu, c'était un samedi, ezalaki samedi ya pleine lune, bomonaki santé me makasi. Alors basamedi wana nde bandoki basalaka babanquet na bango, baréunion na bango butu, oyo tobengaka le sabbat. Ne confondez pas avec le sabbat oyo ya bachrétien sabbatique te. Wana eza recommandation mosusu, mais wana eza samedi, parce que bavéritable table de nuit ya basosi esalama même ya samedi wana butu bengo sabbat. Il se réunit, babanda koinforme à partir ya mercredi. À partir ya mercredi, bapesi nouvelle, bapesi nouvelle, tout tout tout, base réunir, baye bango tout samedi. Et quand ils vont faire cette réunion, ndoki nyonso yango nasengaka chaque fois, so bozo église, bozo prier, bodélivre ndoki, s'il accepte, bosenga ye eloko moko, ye na tenue sacerdotale na bango. Ndoki tout oyo bazola nanga bayebi mingi, bato soki aye koconfesse, batikaka eloko wana, il faut aya nango, parce que soki aye nango, ezondire adévoile une partie ya secret. Kindoki, tenue sacerdotale na bango, mosusu kozala ta mosusu ata na robe na ye moko boye, to jupe ni moko noir, bino mona moko na ndako ya ntina te, mais agarde yango soigneusement. Omona bilamba mosusu ya bien ekufa, mais wana ekufaka te. Wana bajour neti basaba wana bo alati yango, yango akenda. Mosusu mpe kota mpe sous-vêtement, basalaka mingi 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 mingi, ezalaka deux couleurs, mais soki pota na deux couleurs, tokotisi bacouleur mosusu, ezala mingi couleur mauve na couleur noire. Yo oza mobali, tu es marié, tu as ta femme, omonaka aza na sous-vêtement moko ya mauve, esi ekufa, malinga kotika yango te, soit yango memela yango basali ya Nzambe. Effectivement. Mwasi oyo aza forte, oyo afukamaka, aépargnaka mobali na biloko ebele. Yango moni, lorsque magicien attaque les hommes de Dieu, babanda pa mwasi na ye. En tout cas. Yango moni, yo ma soeur, mon frère, nesika otongama, pasteur bondelaka mpo na ye te, po aza porte moko boye. Soki baluki papa, bazwi, bayepa na so, bazwi, bavandisi ye, badéstabilise, le reste s'écrouler. Donc soki obali ndoki, yebaka obanda komanipule yo na forme nyonso. Oh là là. Akozwa d'abord le fait d'abord de coucher avec un sorcier, hein, aotikela yo badécharge na biloko moto bengo nini. Bon, nayebi te, bana lelo bayebi bango te. Omoni, ntango kala ezalaka tobenga nzeta kake, soki kake ebeti, omona etika biloko mondi, balarve moko wana. Et cette femme là sorcière, lorsque ozovanda na ye ndako moko, aotikela balarve wana, balarve wana azocontrôle esprit na wana, esprit ya ndako mobimba. En tout cas. Donc soki ozwi mwasi ya ndoki tie na ndako, osali erreur grave, et puis okovivre baévénement oyo nano omona te na vie. Mwasi mpe soki mobali ya sorcier, wow, tu vas, c'est-à-dire tu vas vivre des histoires oyo nano omona te na vie. Yango eza vraiment incompatible mwana Nzambe abala na ndoki. Sorcier, sorcière nde azwi, akomisi ngai mobali na butu. Maintenant, na deuxième phénomène, mari de nuit, ngai naza magicien, naza occultiste, natangi bi ah, fille oyo akokola kitoko, famille na bango ezalaka bien, mwana so totiki lokwa, tokombataka famille wana. So totiki mwana oyo aza na étoile, akoyede famille wana te, faut toefface yango. Olie ngai nakomisa ye mwasi na ngai ya butu te, j'invoque un esprit. Voilà. Un démon nalatisi, nabalisi ye. Là maintenant, ezalaka difficile pour s'en sortir. Eza na badémon neti oyo nabengi lobi 4 mpona mibali, mpona basi ezalaka Lilith. Ata démon moko boye, Lilith, soki azwi yo femme de nuit na ye, tu vas faire ça. C'est-à-dire okozala akoti mi bakanisaka soki oza na mari to femme de nuit, okobala te. Te, okobala, okobala, mais quel genre de mariage? C'est ça. Parce que mariage yango kozala kovive biloko nini? Nazo insiste koyebisa bandeko boye: soki obali mobali to mwasi ya butu, babengaka, babengaka na français badémon incube ou succube, soki ozwi, obali kobota na ye bana, okozalaka malheureux. Moto nyonso abota na butu azalaka malheureux. Pourquoi? Bana oyo ya butu baza mpe na droit na bango. Toka parent, oboti bana boye, okozwa mbongo boye, ozwi 1 dollar, 1 dollar wana osomba ketch te, fosombela bana ketch, bango bazonga classe, yo otambola na sandale. Soki ozwi mwa mbongo, ofuti minerval yo. C'est ça aussi, bango mpe baza na monde astral wana, bazoréclame, bazorécupéré yango ya komona. Mais na comprendre vie ekozala oka bongo yo. Maintenant, ntango osenga basala Nzambe, babondeli mpona okesi, basala nini? Fo bakata lien entre yo na bano baza na place. So benga likelemba ristourne. Est ce que eza pratique sorcellerie ya moni? Botuna bamama batekaka. Oyo ezalaki likelemba butu. Bien sûr. Sikoyo bayaka nango mpe na moi, na moi. Sikoyo esalaka ndenge nini? Mama likelemba aza wana te, nakata likelemba na ntango mosusu. Mama likelemba ye moko aza une sorcière. Ntango yo ozolia, azwi mbongo na ye ya mabe, apesi yo, ole osepeli, abomi activité yango. Yo mona likelemba. Bandeko mingi ya likelemba, tuna bango kaka olia likelemba mpona nsima ekomeli mindondo, mbongo moko mabe kote na kati. Yamoni kosangisa mbongo na wana mutu nyonso te. Okosala business na yo, mbongo eza na bambongo ezala. So opesi moto, akosi na mbongo na ye, ecréer vibration négative, mo mbongo ya moto wana ekufi complètement. Ça, c'est eza pratique ya sorcellerie. Yamoni, tokeba, tokeba. Kindoki eza na bavolet ebele. Ya moni, mwana Nzambe, yo mpe moto ozolanda ngai, oza na sorcellerie, olokaka, oloka, osala babiloko nyonso na kindoki wana, eza trop tard te. Nkolo Yesu Kristo aza capable ya kodélivre na kindoki. C'est vrai, babisaki yo so odévoile secret, okufa. Lokuta, lokuta, lokuta. Yesu aleki bamaître na bino wana boserenisa na bango na makasi. Basaka bino ke ono omoni ngai, ngai naza boye na boye na pouvoir Lucifer. Lokuta. Yesu aleki Lucifer wana makasi. Soki oza na sorcellerie, c'est le moment. Numéro ya telefone ezali, benga basali ya Nzambe, baprie mpona esilaka. Yo mpe parent, oza na mwana aza na kindoki, koyina mwana te. Naloba yango chaque fois: il y a des choses qu'on ne peut pas faire. C'est quoi? Ne pas avoir peur du sorcier. Kobangaka ndoki te. So obangi ndoki, opesi pouvoir likolo na oleka wana makasi. Ezongi okomi liboso ya poste ya la police, obali kokima, bakokanga yo, batuna okimili, c'est koyebi quelque chose. Donc c'est soki ozobanga ndoki, ozopesa ye pouvoir likolo na komanipule yo. Ya mibale, ne pas haïr les sorciers. Ndoki bayinaka ye te. Oyi mpona nini? Parce que haine eza arme ya diable, haine eza arme ya Satan. Okobunda na Satan na munduki na ye te, oganye ye te, oganye ye te. Ozongi ozobunda na barusse, omoni guerre kaka de l'autre, Ukraine na Russie, babunda, Ukraine ekesoma arme na Russie, akoganye bitumba te mpo bakolo munduki. C'est comme ça, la haine, c'est l'arme du diable. Mwana aza na kindoki, linga ye. D'abord, le fait même de prier pour quelqu'un, eza kolinga motu. Donc faites attention. Yo mpe oza ndoki, kobanga na yo te. O so na dévoilé secret, na dévoilé secret, nakufi, nakufa te, mpe nakufa mpe sikoyo te, nakufa mokolo kolo Yesu akolinga nakende, nakei, nasisi mission, nakei. Donc possibilité ya kotika kindoki ezali, kobandela une nouvelle vie avec le Seigneur Jésus Christ. Ezaka te na butu obimaka, olotaka bapression, basenga yo boye, kende koenvoûte, kende na butu, sala boye baéglise, bato balali, yo olamuki. Non, tout ça ekosunga wana eloko moko te. Na suka yango, so okufi mpe, il y aura rien de bon. Donc possibilité ya kotika, numéro ezali, numéro ya basala Nzambe eza wana. Appel, bakoaider yo na prière. Kindoki esilaka, et puis esilaka na facilité. Nayebi pourquoi nazoba bongo, naloba yango chaque fois: kolongola liyanzi na lokolo eza pasi, kolongola kindoki. Si et seulement si yo ndoki opesi biso kaka confiance, elongola yango na tambuki. Donc parent, oza na mwana, obwaka mwana te. Banimero eza, benga, on va vous aider, puis kindoki ya mwana ekosila. Événement oyo abimaki na butu ya koyebisa yo. Mais ntango yo yamoni, souvent na l'église, bato batanga biloko wana, batanga biloko moko, nalota, nalota, siko landelaka barêve na ye, esala baanalyse, omona ke Ekobanda ozalaka cohérent te na mama Nzambe. Na namona eloko ya bien te. Merci beaucoup. Voilà, tatu no mosala Nzambe, ah, naloti Nzambe, ah, obiki na moloti awa to évangéliser esimbi, eh, oyo alotaka mabe. C'est ça. C'est-à-dire oyo basalaki na butu, ye a utilisé moi malice mo pour faire voir yo. Parce que non, c'est faux. Tout ça pour nini? Pour benda confiance. Nzambe HP Media, la chaîne qui vous édifie.